Ready for the winner for the best Central African of the year? The award goes to Inos B from Congo. Congo in the house. Oh, Congo is the big shout out. Cameroon is in the house too. This is my first time to win an award on a stage that everything is happening in English. So I'm going to try to do like everybody. Big shout out to my big brother Panto Rankin over here. Another thing, this is heavy, bro. Hold it for me. I thank God Whiskey didn't take this one. So I'm going to thank all the fans around the world. This is my first time to be in America. Yesterday, we was on tour. No, wait, don't clap. Wait. I was saying it's my first time on tour in America. And yesterday was our last show in ATL. And look at where I'm at. I'm winning an award in Atlanta, people. Make some noise. Thank you for the headies. Thank you to my brothers here. This is my big brother, my manager. This is my whole family from Cameroon to Chad to... Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakacha Chronique du Net TV. Ba griffe bo sepe la, ba griffe bo sepe la makasi, puisque aneo yo depuis to bandai kolobake, Inos B a changé ba donné à makambu, ba to baze kondimati. Abimi meilleur artiste Afrique centrale, na awaria The Hoodies, awa eza place ya blagite. Fali azalaki nominé. Dajou pe azalaki nominé na catégorie Afrique centrale, mais Inos B a peti bango tout, sata de misila ko sakanate. Alors, na minicho yo, na pesina no bino tu bambote, ba na France, ba na Belgique, ba na Allemagne, Suède, Norvège, ba Angleterre, bino tu na kache Canada, États-Unis, Afrique mobimba, en tout cas, ya bino yangoyo. Le loto zana isengo, mounenya ko présenté artiste o yazo sa la fierté, ya musique africaine, musique ya Afrique centrale, musique francophone, Inos B, na catégorie ya ba meyer, lelo, makamba ko bomba esusu ezate, na yebisa ki mino ke, Inos B makamba zo sala, eza makambo ya blagite. So bo fandi pena kimia bo komi koyoka, bandi koyoka ba nzembo ya Inos B, Mortel 6, ce n'est pas donné à n'importe qui ko sala ba composition wana. Encore moutu loko la fali, pupa moutu amitia kondire yende ye, ayoki fimbu, mwana mukia beti mbunda, akomi kobina. Bande ko nangai oyo boza ko langa na mini choyo. Naza deja na niveau ya Canada, naza na Vancouver. Nazalaki na chance okene na concert na festival oya ya Bali esika falia betaki. Nazalaki na chance wana te pour na kota ki na koma ki na Canada na 14h, concert na bango zalaki na 16h. Alors il n'y avait pas moyen, mais ba video otoza ko mona bande ko nanga ba camarade ba tindelinga ba video ba lien. Bon monique ezalaki liboso ya 65 personnes batu bayaki na festival mutu wana o yaze ko présenter kombo na ye ezadi alobi bien aza Nigeria mais afanda wa plus de bané belé alobi na podium wana alobi ba forcer ko forcer fali kutu ko ya aboyaki na ye ko ya taza ya kolemba ba forcer ye ko forcer po aya ko prester fali ye moko akomi koyoka soni ya ko prester liboso ya public ya muke même na Vancouver. Ba video onyo so bo komone za ya lukuta. Ba video ya vre eza oyo batu ya koto bako pi bako chia. Ba video batu bazalaki wana ezalaki 65 personnes puisque zalaki deja na retard mbula pe zalaki ko beta. Fali aboy ko beta mais ba forcer ye ba solliciter makasi po akene ko se présenter. Yango bo mona ki beta ikaka soki 20 minutes akati. Azoko kalisusu public ete. Lelo na ko yebisa bino bandeko oboza ko landa ngai. L'orgueil précède la chute. Makambu oyo fali azo sala na vie ya ba musicien.
onyoso aza kosala pona ko détruire carrière ya ba musicien ebele lelo komi kozongela ye et puis na koloba na bino ba wario nanu bomonite eko ezande ebandeli ya makambo a tuzaska na ebandeli ya chite ya fali pupa fali ya ko chite na sia ko kita makasi lokola ba histoire ya Nebukadnezar na nini Nebukadnezar o ya Bible boyebi histoire ya roi wana orgele kaki ye mingi orgele kaki Nebukadnezar tina niveau ya komi sa londire ya koma kinzambi amicha ki place ya nzambe lelo sikatozo mona pena même événement même situation o ezo komela fali pupa komi mona ki ya leki ba tabule aleki ba lwambu aleki ba tuba composant nzembu ya Independence Church fali ye numéro 1 zo contrôler musique zo komi mona likolo ba tabule ba taba beta pendant 7 jours na palais na nini na Olympia fali mutu kote spectacle aza inférieur ya Werason kote spectacle Werason akangama solo des années na histoire ya musique ya Congo mutu aza na ba spectacle na ba public koleka Werason je ne passe pas ki aza mais fali aza capable ya kolobaza numéro 1 lelo tozo mona biso tu mweto banda kolobela sou fali ezate tellement ke akosa batu mingi atinda batu na ba réseaux sociaux bakosa kosaka batu lelo tozo zongisa ba réalité batu nyonso bazo mona ba fait réel ko fali lelo aza elo kote nzoka nde azalaki kokosa batu ba makambo lelo tozo mona ska fali chaque semaine chaque mois fois bimisa nzembo chaque fois bimisa parce que ye moko azo mona avec nzembo moko akotenir lisusu te banzembo na nyonso batu bakomi ko détecter yango vidéo ne o ebimi ya science fiction bota la image bino moko image za mulili image za clarité même libanda ozomo on dirait batu ya lumière bazalaki na ba lumière suffisante pona ko cibler ba nini ba musicien pona ko cibler artiste na biso fali mais quand même bazako se permettre comme ma image wana bala kisango na batu ki yango nde image penza produit fini po batia ngo na marché sika mutu lokola HB era koya na video ya sika akoya na babiloko lokola muselu ayeko presente batu clip lokola clip ya minama est-ce que fallait ko pusana est-ce que fallait ko telema enaza ko bisa bino ke ba 80% oya zalaki koloba tamu se dape ya solo sika yemo ko akomi etouffé fali akomi etouffé yemo ko sala ba clip ye moko a compose nzembo ye moko akota na studio yango tozomonaka tozozwaka ba resultat ya monotonie na musique ya fali monotonie bota la boyo kata musique ya fere monotonie ezalaka te na musique ya Richard Tanabe monotonie ezate yango barumba kaka monotonie ezate toke na musique sika tozobenga musique urbaine depuis fali abandi ko beta musique urbaine to banana tokos 1 tokos 2 to komi na gold nyoso ba monotonie moye mutu aye ba o eza tokos 1 o tokos 2 ezati sika ye tokomi na tokos gold wana e l'équipe nda inaperci mutu oyo aye sika kolakisa batu ndenge ba betaka ba musique ya musique iribeno buza koloba bo banda koyoka ba ozo beta mabeti lelo ba nzembu ne ba différence ya ba son ya beat ya koyemba ya ba texte bota lango epa ya ino subi bozo sentir ke génie ezawa génie pena na musique ezawana et ce n'est pas pour rien que Koffi Olomide le grand baoba ya musique ya Congo le grand la grande légende vivante na musique na biso a reconnaître grandeur ya ino subi ce n'est pas pour rien yango enaza koyebisa bino ke fali erreur munene na salaki eza ko manquer ba respect na batu basala ye batu bapesa ye vi mutu lokola nikimenga na age na ye ya minere age ya ki 16 ans apesa nzoto na ye na papa mobima lokola fali abotela ye bana de bana penza me fali ingratitude akomi afinga ye na public afinga ye penza na public aboya koprotege bana pe bakomi kofinga bango na public ingratitude ya ndenge wana ekomi epa ya Koffi Olomide mutu afasona ye botala ba foto ya fali ya kala botala ba foto ya fali ya lelo wana nde bokomona grandeur ya Koffi Olomide Koffi apesa yo bilei apesa yo place ya kolala afuteli yo ba billet ya ba avion asali ba demarche po zwa visa
atie yo na ba clip na ye apesi yo pe chance yo yemba mais ingratitude toujours ozo bima na orchestre yo kende kosala al orchestre album na yo personnel o banda carré na musical album na liboso malgré ingratitude na yo Kofi Olomide apesi yo ba musicien apesi yo bénédiction na ye o bimisi album mais manquement toujours à respect et puis kobosa na te ke jibem piana chintuka asali sayo fali po bimisa album na liboso ozale ko baluka chaque jour nanda ku ya jibem piana amatiso na ba podium na eposa la promotion ya nzemu no liputa mais lelo so baza ko tuno makambo ya jibe oza ko ta la montre ingratitude et puis lelo sikozo kanisa ke oko percer est-ce que ba komi kolela baza ko loba baza ko gang ko loba baza ko s'adresser pa nzambe ke ingratitude na yo le kisi nzambe pe akomi kotala na se ya solo mwana oyo azana il faut ba pesa e punition mwana oyo azana droit ya kozala pini lelo nzambe sika komi kolakisa yo ba position ya justice okomi kozwa okomi ko sibir ba consequences ozale kosala ya ba mabe osala ki deja avant faire gola mapona yo azama be nani erichota nabe azama be Inosbi azamabe, Kofi azamabe, Jibe azamabe, yo lingi mutu nini. Soki mutu akangami na yote, azamutu mabe. Soki mutu aza pembeni na yote, azamutu mabe. Me batu o nyoso bazo kende pembeni na yo, oza kulea bango etoile, oza kulea bango chance. Siko yo lingi batu bapusa na pembeni na yo, po basala nini. Po sili sabango karier fali pupa. Zalape mutu, zalape na bomoto na kati na yo. Yo mutu ba lobela kayo bambuta likaso ba lobaka yo zanzambe bambuta likaso ba lobaka ke sayo muziki ya Kongo eza elokuti ba muziki oza komemela biso c'est sande yango bango ba sokopenga muziki soto compare muziki ya Fali lelo oboza ko loba nzambe botie muziki ka moko ya Inosbi bo compare côté son côté art côté ba texte bo yebisanga soki nani mutu aleki muninga tolo bana ba logique to ke na logique wana boko mona ke Inosbi azako lia Fali na musika na ba faso nyoso nga Gilmas na zako loba makambo avec ba preuve à l'appui boyo kanzembo lokolo zobeta mabe yo kanzembo lokola mobulo yo kanzembo wana yo kanzembo lokola mir Inosbi aza na nzembo moko bo titre nango mir yo karumba wana bo compare ba rythme wana na ba rythme ya Fali mais quand même on est où là? Fali Azabon. Azabon. C'était bon musicien. Azo sala pe fierté à Congo. Chance loko pamba. Azo sala Fali. Azala na visibilité makasi. Za chance loko pamba. Mais nandenge ya musique. Fali Azab penza sima ya ba fere gola. Kote musique. Fali Azab sima ya ba Inosbi. Kote musique. Fali Azab sima ya Héritier. Même Fabregas. Aleki Fali côté musique boy côté musique mais côté succès côté visibilité il fallait aleki bango tout côté visibilité fallait aleki bango tout mais côté musique boche musique pendant batu babandi ko yemba boyoki ba texte fallait aza zéro waneza parole ya Gilmas mwana poto omoni poto na Canada yangoyo le grand messie ancre correcteur naza awa ange de lumière naza ya ko pese la gabatu ba makambu ya solo na pesi salo les gars mbote bato baza ko soutenir chaîne ngai o ya chronique du net tv ba Joel Ndelo Bairine Mabeni ba Valérie Pratt bino tu ba casque sereka na pesi bino tu mbote en tout cas je vous aime trop ozala na Belgique ba na France ba na Suède Norvège Allemagne Canada oyo tina ba États-Unis tsa ko bosana Afrique mobimba ozala na banini ba Angola ba Afrique du Sud na pesi kutu Melo TV mbote sikaza ba niveau ya ba Cameroun ba Côte d'Ivoire ba Tchad na zozo ba pel na bino en tout cas je vous aime trop ezanga Gilmas mutu na bino oyo azala alembaka te pona komemela bino ba vérité na ba réalité ya boy check